mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi ndenge tomesana kokutana na bino kosola masolo bayimboka masolo ya mboka Congo nayebisaki bino mbula moi butu tokoserve toujours la République démocratique du Congo mboka na biso oyo eza dirigé epai ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ato boyi Congo eza dirigé par président moko yo so za président ya butu so ya Facebook so ya Fiber so ya WhatsApp ça la pays na yo mais Congo en soi na constitution dango mudaza garant de la nation dango azabe moko ndeko wana awandoza na limité la komi oui pesa komi mais mboka na biso Congo tant o ebele tozo zo yango campagne élection avant après état de droit les peuples d'abord ezaki slogan maloba abatu jour biso reçoit pouvoir Congo ba congolais ba ressentir que biso toujours pouvoir biso ba opposant opposition toujours pouvoir il faut peuple congolais se sentir libre à l'aise na mboka na Congo et makamuso zo na mboka Congo mokonza mboka président de la République alors que justice ya mboka Congo niamu eza makasi na justice ya mboka Congo justice ya mboka Congo to éviter bazuzi ya mboka na biso Congo ba tribunal na ba parquet na éviter serait comme un parti politique la comprendre en côté dans la zone de Bahamasolo bozo comprendre la zone de Bahama dans le biboya ba tribunal nyoso ya Congo na ba parquet général na baraté et comme un parti politique tout les pena justice ya mboka Congo parce que justice est tombe la mboka mais justice à Congo c'est sens contraire la bête bien le papa Mohamed na je crois la commune ya Nsele la commune à Nsele papa on a joué locataire il fallait vivre frais locataire a été chambre froide avec un conteneur à le pan pour locataire on la conteneur n'est comme vice de procédure si bazo de papa na le pan justice ya mboka Congo tribunal ya Kikole bah il va texte pendant le pan au profit à locataire quel genre de justice ya mboka Congo peuple congolais ko souffrir biso ba jeunesse ko loba ko comprendre que le côté na éviter ce bolingi muto akufa ba tiba kufa ba comprendre que justice so sala malamu te na ministre de justice o aza mboka Congo na éviter service à communication na bolanda ba émission o te bolanda raté na le biboya ministre de justice ya mboka Congo ya mboka o ngai madame la ministre be ministre sala ka injustice ba parquet ko sala musala malamu te bolanda ba émission o te bolanda raté problème aux casse tellement où tu au poto aux États-Unis aux Amérique il y a un canal plus ma chaîne étrangère ba novelas hein il y a on de bolanda mingi te bolanda ma sur Congo ba congolais ba kokufa bozo ba ministre ya Congo na mboka na biso Congo ba congolais ba voter qui pour une mbala ya suka bodo ko voter pour un changement vrai changement alors changement yango za wapi makambu oyo ya biteka teka ya robot ya mapango ezo continuer na mboka Congo. Mbote maman. Mbote papa ngai. Oui, dans la caméra na biso de ba o pesa so kombo na yo. Kombo na ngai mama Pauline Mboya Kabeya. Mama Pauline Mboya Kabeya. Oui. OK. Ndio kwa mwasi kombo nani? Kombo na ngai mama Yvette Masemu Kabeya. Mama Yvette Masemu Kabeya. Oza mwana mama? Mwana ya mama. OK. Mama, okoko bisa biso nini memi na plateau ya tokomo wapi? Na Itaga, zila na mama, nini memi na oza mire de la matation. Itaga 120 communes qui chasse na bureau de Collier. Nini sali ki oya na Lombango awa na bureau na biso. Eloko esali ke na ya na Lombango o na tamboli nazoma na clarté na likambo ya Lupango na ngai o ba mibi bayeka kokota na kati ya Lupango na ngai depuis na zaki na hôpital na kubali na nga na le 17 juillet. Na après-midi à le 17 juillet certain samedi na coup de téléphone na mutu avanda na Lupango na ngai abi mama awa na après-midi bakubayaka na moite na après-midi na mama awa baumbu batondi ebele na Lupango bakutimie na batu ya faire foncier na tata moko babi Lupango eza susu ya papa Kabete bango basi basombi Lupango bauti wa bango baibi esika bauti te na bengi bana na ngai bokende moyengana ko makuna ezate bino bokende bota banane baye kokota na Lupango bayi bazo kata bitendi ya Lupango na bengi mwana ngai ya mibali ya mobali abi mama naza musika tina so transport na ko makuna na okute lokote ya mibali ya mobali ya mine ya mobali abi mama nazo bele effectivement pe azai ko bele
te na yeko benga ya mwasi po mususu ya mwasi natindaki kendo sombela ngakisi na yeko benga ya mwasi mususu ngabi kende mbango na lopango balobi bawumbu soki bawumbu bakoti kuna bazako moksole lopango tango yake kuna effectivement akuti bato akati ya lopango babandi ko chaba borna bango ya banzete boy bako chaba borna bazola kisa meziri ya kukatela lopango ya bino na kati ya lopango bozo sala nini o lopango eza ya biso batindi biso yo zani kamboko lobawa te habite lopango eza lopango na biso okoko sala biloko boza ko sala nani autoriser bino boyo ko sala biloko bango baboy papa moko abimi wana abi kombona ye kuja John abinga inde na sombi lopango abeti to abinga inde na sombi lopango azola kisa mikanda boy ngani na sombi nazana ba document nyoso tu ngai inde na sombi lopango bino bonya tsuma ko na bino awate ya lebite lopango eza ya biso tango ye mwana azu telefone abandi ko filmer misala baza ko sala na lopango c'est alors ye kuja bengi la police ba policier on ezambala liboso te bavanda ba policier aleni bavanda na esika cimetière ya Kinsuke ezalaki côté ya lopango ya ba musulman o ba kutumbela ka bato ndesika la police wana ezali babengi bato wana po ezambala liboso te bayaka susu mukusu na butu bongo baba susu ko kipe lopango wana baza ko intimide bato bazana kati ya lopango mwana ngamsu ya mobali walubi alobaki azobela akeyi bakanga ye kuna ba tortura yeti ba memi ake kolala na la police wana leni siko lelo baye ko zo oya mwasi baye wana vers ba 15h ya samedi ya le 17 bakangi pe ba tortura lisusu ndenge moko ba pusi ye babenje na ko beta na ko sala nyonso ba memi lisusu kuna tango baye bisinga na za docteur na papa samedi na poko na ko sala ndenge nini na meko benga maître avocat kende na no intervenir abiso ko mama eroyo bango bakalikila ka ba biro nyonso ezaka ya kokanga po tango kotuna oyo na sina bimina biro mwana lali samedi wana dimanche koke dimanche bakende kuna babi komanda wa akangisa kiye azate mwabisa to libere ye ezate alali samedi alali dimanche alali lundi tango alali lundi wana baye ko meme lundi na tongo ba 8h bambe na parquet bitu na bango ezalaki na parquet so ekamnya makale ye bakotise na kamnya makala ake makala melokola kamnya makala ye akite batiki ye babandi ko batie na kasho na parquet siko tanga na bengi ba avocat balandela dossier wana babandi ko landa nde batie na kasho ti tokobi ba 20h nde baye ko bimisa na kasho wana wana ko yebisa ye ba libere wana moyena mbongo na bapesi bango ko ba libérer ba faire sortir yeke ala la sona kashota za mwana mwasi ba bengi ye et pas procureur de la République alobi na ye soki na libérer eroyo ezali posonga na ndako na bino oyebisa famille na yo bonya to suma ko na lupango wana tena sur ba document ongana zina na simu na maboko ya lupango wana bino boza suna qualité na droit ko nyatra ko na bino na kati ya lupango wana te procureur wanso na koko tanga tapo mbona ye alobi na mwana ndenge wana kende prise so ibo konte bino bakabia so ibo konte na konyata makola bino lopango wana o bako sala bino eleki o basalio sikoyo dossier eza na maboko na ngai ataboke wapi ata Tshisekedi atelemi akorache dossier wana tena maboko na ngai wana nazo ba message abo procureur de la République mwana abimi na maya miso loko pe na hôpital papa zako lela wapi mwana ngai na koko ndi matenga lai na mbeto hôpital mwana ngala na kashilo ko lalo pangu na ngai basali tutamba libere wana ba en hôpital tama ta mwana ya ngai ala na hôpital ala na kasho ngai na mbeto hôpital ezaki lundi ba yo koma noptana ba 21h alobi yebisa ba omba zonga ndako bake na oyo ala na kasho asokola maya moto amela ba kisi akola la awa ndenge wana te bana bakei totikali na butu papa koti koma tongo etani mardi ba 10h papa kofi émotion likambu ya procureur de la République oyo a répondaki na mwana na ngai mobali na ngai azokufa na kotisi corps na morgue na keinda na vandi na yeko tambola na bureau bakonzi na monike na kotam na kokoro ya papa na hôpital na kokate na vani na zela na kunda nanu papa na loki ba moye par ci par là na kundi papa wa zeta tabana na ngai
tant tokundi nde totemisi ko toyeba likambo yango eza ndeni. Entre temps basi babandi kokatakata lopango nyonso esika bakonzi bapesi bango poids ke biso soki tosimbi dossier bakobota wana maboko na biso te. Tokokoyeba lopango yango mama eza précisément place nini? Eza na avenue Ngwala numéro 5. Soki ozoki quartier CPA. Oui. Mushi. Soki ozokende okomi olongwe na pompage. Okatisi po en cinquantenaire. Okomi na amplification ya oyo ezokende Mbudi, oyo ezokende CPA esika basali ka ya SNL Laurent Désiré Kabila. Ah, direction wana okota avenue Ngwala eza wana. Na numéro 5. Lopango wana eza clôturé. Bini bosumba kana nini? Ngai na mobile na tosomba lopango wana 1991. Na tonga clôture eza na kati ya lopango wana na tonga ndako mutu avandaka ya 2 chambres et salon. Mutu avandaka famille na bana na ye. Lopango eza clôturé. Ngai moko natali na zina makoya kotonga bandako te na loni bilanga na kati ya lopango wana nyonso. Na lona manyoko na kati ya lopango wana, na lona pondo na kati ya lopango wana. Oyoki. Eza munene ndenge lopango. Lopango eza ina 50 mètres sur 140. À peu près 1 hectare. Oui, à peu près. 50 mètres sur 140. Sikoyo, na minute o maman, est-ce que bino vous avez un problème na mutu moko boy? Na yebi butu. Defa kimbonga mutu. Na defi lo kwa mutu. Bana 91. Banda 91 azana nyoma mutu te. Mutu atekelinga lopango wana azana bomoyi. Ya lo baki ni tanga mo ke lopango mutu aye mutu muso ayeke batekelinga lopango. Azali susu depuis ya tekelanga lopango na 1991. Aloba ayaka na simalanga lobi soki babenga na kotemani soki otani acte de vente mikanda na ngani sina sana ngo. Oyoki. Soki bobenga na kotemani. Télévision yango sotala mama. Na zakolo na justice amboka na biso Congo. Tango bokomi na justice. Boko sola si bosamba kina ndeko yango. Bosamba bokomi na justice. Toluki nanu toyeba ba policier oyo bayaka kokanka bana na ngai wana. Tiba yoko kanga policier c'est un capitaine ya Leni wana. Bakangena na auditorat militaire. Alali wana soki 2 jours. 3e jour ba libéré ye. Ba lobi likambo bokende kosamba na parquet. Bazwi likambo batini na parquet. Tanto yeko landa procureur de la République oyo muntu azaki na dossier. Oya kanela ka mwana nga malu oya kanela ka nango mwana nga nyango ko sumbali nga na libulu. Tanto yeko mona ye ke basa la soki confrontation. Yazui aboyi basala confrontation wana akamati dossier abi atindi yango na tripe. Avocat na ngala ndi na tripe amoni clair na dossier wana te. Toke ko mona mutu moko na cour de cassation. Tant toke ko mona mutu wana to poser problème ka ndenge to yesi koyo. Mutu aloko bazana ba numéro ya ba téléphone ba bengi ye. Tant ba bengi batuni yeke oyambaki batomi bale na bureau na yo. Abia na yambaki bango sikam na bango o trachaki yango ndenge nini. O bazali na ba document, bango bazali na ba document annulé. Bazali na ba document annulé. O salaki nini? Mo yaga sina dossier wana. Ayo mukonzi na ye wana ayoki ke mutu naza ko beta munoko biaka na dossier wana o lo baki otinaki na oyo sambiselaki bango. Kopia dossier ne ko zala wana. Problème to me mata yango. Ba batali mikanda wana. Nde mutu wana cour de cassation asali photocopie, asi copie, apesi biso atikali na oya bango wana. Abi mama bokende na tripe. Bo funda kuna, bo bakata misala bazako sala wana. So tango biso tokei, tokende kofunda na tripe. D'appel. Tanto toke kofunda na appel. Mama zalana muke. Mekana ko expliquer ba tu comprendre. Pour beaucoup on appelle, il faut procès salama. Bozo la condamné ndebo ke na appel bine bozo na funda bozo na osamba bon zalana mama moke mama émission bat bazo landa yango ba mikolo ba konzi ba kolanda biso bien avant comme on appelle il faut procès salama ba procès salama ndebo ke na appel te donc procès ko salama so bozo condamné ndebo ko sala appel po ba yeba ndenge nini ba ko sala tant so bozo na raison to mo ba makambo so ke kokana kite ko c'est yango. C'est pas na salimo mais toke na appel te tozongi po ndenge bango bafundaki biso tokutana basala biso confrontation wana parquet na parquet na parquet wana so boyo kantende boke na tribunal sikoyo bango basi bazwi mikanda babi batindi na tribunal na tosali confrontation te epa ya
procureur de la République. Sur base de quoi procureur, le parquet général, Oya Gombe? Oya Gombe. Sur base de quoi tu n'as dossier dans le tribunal? Bien de bosser de confrontation. Mutation mille points on a bien beaucoup d'anité. Oya bana pété. Car si base, car la mécanique a une sorte de satina. Car c'est quoi Yangwana Zako Bakeba Konziba Yokalikamunga na Sakolo. Ya benga ite, abenga mwana ngo bakanga na kashote. Atiki kaka ndenge wana, abi atini mikanda na tripe. Na tripe wana bayeko tangu biso toke ko landa siko pona ko yebake ya so mikanda ngo ko mikuna nde bayeko yebisa biso toke nde ko samba le 9. Confrontation comme tel, to sala kité. OK maman to songe pa na yo, to ala pa ndeko na biso mwasi. Ndeko yo pe kabeya kaka na. Kabeya. Kabeya mbote. Mbote. Aux à l'aise. Naza à l'aise. Parce aux à l'aise. Quand vous êtes à chaud, vous kaka, vous aurez moi, avec un nini, bah collègue avec un bakina avec un goat. Vous l'air moi kaka mais moi bitabe, bah je me montre un nègre moi. Bitabe quand tu vas bêta, quand tu vas aller dans la condition ma bête, sincèrement. Bah banga dire aux moi na moi si, tu es état de droit. Bah tiens la cachot, masou, bah étouffement. Et ça y a liboso to bakanga ya mobile na mois de mars ya mobile. Kaka demba baza ko intimider bango. Oui maman, soit disant ba propriétaire à l'Opan. Oui. C'était un certain 17 juillet. Oui. 2021. Oui. Babenginga qui avait des envahisseurs, qui ont envahir de nouveau le pan ou Nabiso. Le même Batou qui na mois de mars, même la police, au qui kanga grand frère, le pan Maman Thérèse. Maman Thérèse. Maman Thérèse, on appelle Totikala comme on a été. Totikala au na maman on a été, toke ko répondre et na ba parquet on a nyonso. Totikala au na maman Thérèse on a boité. Dossier wana etiki bakangi grand frère bakeneti na auditorat militaire ya Ngaliema batikie tokena tribunal tolongwe wana tokomi na juillet le 17 c'était moi la victime cette fois-ci babengi ngala kende batu baye na lopango donc on a komi kuna je prenais des images na kuti batu ebele na kati ya lopango en train de morceler bazo tia ba borne bazo tonga banga comment c'est fait bino bokotika na lopango mutu boye directement bobandi ba misala. Allez, tant on a besoin que bien ça va botika bossa le loko bolinga bossa la wana te o ya monika za kolo lopango a mais manga la justice a prouvé que lopango eza yaye bazu ba téléphone ba bengi la moni mutu moko abimi wana un certain monsieur John Koudia qui se prétend être le propriétaire de la concession. Abisinga madame ngande kolo lopango, je te dis de ne plus mettre tes pieds ici. La vie c'est aux accolos lopango, aux appels n'est-ce mais manga ah qu'est-ce qui prouve que aux accolos lopango, on a vu c'est là accolos lopango mais là c'est retrouvé à comment même avant Dakar le gardien que vous voyez là c'est nous qui l'avons placé depuis 1996 gardien la vente na compte na biso subitement ka boyo ko ya obino komi kolo lopango on a imaginé abandi maintenant soit na siko tant à Monique non nazo résister à la eko benga siko renfort à la police ba ba bandi ko traîner ngala c'est dans ça même na ba cicatrice dans nzoto au bêta, plus de 10 policiers sur Ngamoko. Ils ont escorté la police à Léni dans la cimetière à Kintuka. Ils ont gardé pendant 48 heures dans des conditions malsaines. J'étais là comme une voleuse, Betty, Salignon sur la lundi, le 19, ils ont transféré à la parquet. Garder toute la journée. Les avocats sont venus. Comme ils conseillent que non, tout ça la confrontation, na muto afundinga tout ça là on a muto afundinga la parquet wana te. Tina poko ba 19h, nde ba ko benga nga po ba entendre nga sur PV par le magistrat MDM. Yenda yamba ki dossier au batindela ki na la police ya Kintuka. C'est lui qui a tenu des propos devant mon avocat Kazadi, maître Kazadi. Alobi na ye que non ngai naza mukolo dossier oyo ataboke wapi MDM Mwamba le magistrat Mwamba oui la parquet général alobi ataboke wapi ata Félix Atelemi c'est mon dossier c'est moi qui supervise secteur wana nyonso tout c'est depuis quand magistrat a comment ko superviser ba quartier mobimba donc ça le quoi bilanga na bango ba zui place wana ba elaka bango ba dossier pour ba kataka en profit na bango na profit na bango bazwaka ba mabele ya batu illégalement ba lié dossier azui dossier dans avocat ba komi kosenga que non ba libérer nga na zonga ndaku j'ai fait déjà plus de 48 heures na cachot et ko sala mati le procureur de la République Isofa a boyi a lobby ko sala mati na zonga na cachot. C'était par négociation et supplication de nos avocats. Là, il y a un bureau.
le procureur de la République, Yemoko. Atalinga droit aussi à l'obinanga de ne plus remettre mes pieds. Nakati ya lopango wana parce que ba document o bato wana ba présenter ye ezo annulé ya biso papa. Et ça to samba na bato wana te. Tozo mukanda te. Amona ya biso place nini ka subitement boye. Donc to lali to lamuki balobi ke bilo bozo so ba propriétaire ya lopango te. Parce que lopango ezaki ya contrat. Yana na tule lopango ezaki ya contrat. Oui. À l'époque pour la contrat ta bozwaka yango. Na affaire foncière mi kanani ni bozwaka nango. Na nazalaka ministre na nazalaka mutu ya urbanisme. Dossier les anonymes mais on expliquer ba kona ba yeba. Tozala ba document la biso nyonso to ezali ba acte de vente ba succession nyonso ezali biso au contrat de location la biso depuis 1993 nous avons des contrats Batakango na nte batakango kutu te bango de bazolo ba que non c'est annulé sur base de quoi sur quel jugement ba on va koya ko annuler ka ba contrat la biso boy o eza ba acte de vente juste oyo ya papa la biso o eza ba fiche parcelleur ya papa la biso o ezali acte de vente d'un terrain oyo description du bien vendu un terrain de terre destiné à usage résidentiel situé à Kinshasa rue de Ngwala numéro 5 dans la zone de Mongafula. C'est depuis la République d'Isaïe que nous sommes des occupants. Service de l'urbanisation ville. Tout est là. Ok, parce que bango tambaye contrat ni bayaki nango o ya nila. Tout le monde a kangoté. Maman. Oui maman nazo songe pas na contrat bango bayaki nango o ya nile o ya bino o ezalaki tambaye bazo le pango na bino. Bazo concession na bino o contrat o l'état congolais parce que o l'état ne tapé si bino. Oui. Pour boza na le pango wana. Bango so bayina mukanda ni o l'état contredire o abino. Bango pe bayina ba contrat na bango balobi ka l'état congolais ndi apesi bango. Signé par qui? Par monsieur Kilanga les conservateurs Kilanga. Les conservateurs Kilanga 200 jours. Dossier à 100 jours qui n'était plus en fonction. Quand il a signé, ba signature na wana eza ya mois de juillet. Ba bêtise na bango ba bandi ko sala ngo le 17 juillet. Dites-moi un peu, justice nini. Donc on m'a devant le procureur. Au gros talaté qui a signé les documents et c'était en quelle date pour batona ba comme batena du titre. Oui, il y a un comment sur la parquet. Est-ce que vous avez confronté bino au adversaire mutaleba somi le pan ayaki bino botelemi bosolaki to ndenge nini. Na parquet to tkalo sola na bango te. Mais comme il y a des bando kanga batu mukamate mukwate comme il et maintenant expliquer biso. Mais c'est ce qui s'est passé biso et ça intimidation kaka bazo intimider bino po bolemba bango pendant qu'on est en train de dire ici kuna bana nkata kotonga bachena ba policier kuna baboyi mutu akota kuna biso tozala droit konyata kuna te. Malheureusement pour la banque, notre gardien persiste. Il est encore là-bas dans cette concession. Gardien, on a revendé à Kuna sur base de quoi? Ce qui dit que tout ça, tenant du titre, que tout ça va coller le pan. Comment gardien peut se retrouver dans la carte de l'opango? Et puis dans la carte de document, la banque va dire bien Koudia. Donc il y a Zali, l'occupant de la parcelle. Donc au côté de la carte de l'opango, il y a aussi ça la mikalo, on y benga yo za occupant. Si quand on a ministre de sur la boue, dossier la bille comme la niveau ni. Dossier Tokenda qui n'appelle. Donc Tokei Kolanda dossier n'a trippé en Galiema. C'était le 3 au bon va commissaire qui dossier parce que tout le monde a qui dossier kunate. On va commissaire dossier dans parquet le 27. Dans ba bengi que va tinda dossier en communication par le PGR. L'appel. Ba bengi bango le procureur de la République a lobby notre dossier a déjà n'a trippé en Galiema. Nos avocats se sont dépêchés pour voir si réellement le dossier est arrivé là-bas. Arrivé là-bas, le dossier est zadé. Tout le monde est clair. Qu'est-ce qu'on a de confunda? N'appelle. Pendant que ce qu'on a appel, pour la deuxième fois, dès que on a un dossier, quand ici en gros les 3. On a déjà tout fundi, batindeli kudjaba, invitation pour qu'il y ait répondre à tout ça dans une confrontation. À notre grande surprise, ce monsieur Atkala qui s'est présenté, il y a magistrat la bisouana, il y a magistraté. Parce que c'est bisoté, il y a magistraté. À 2 reprises, invitation et une adresse naïe. Adresse on pas passer à l'Okuta. Le monsieur qui est allé là-bas pour déposer les invitations, Atkala il faut retrouver l'adresse Ouanate. Soit disant dans l'avenue du fleuve numéro 22, à Zalarakunate, à 2 reprises. Tovandi Toro c'est la carte Koudiaya, dès que tu as obtenu réquisition, il y a suspension de travaux. Parce qu'ils étaient en train de construire, les policiers qui ont dans la concession. Dans ce là, Akoyako s'est présenté. À notre grande surprise, Koudia est allé voir les PG directement. Il est allé
na canal ya ba suspendre ba travaux. Ba suspendre déjà ba travaux. Ndé ya ke komona siko au PSG. Quand ba solo na PSG, oh bon ba solo na PSG, biso toye bien hoté. Il est sorti. Ba ko kata portail, ba kati portail. Ndé maman eko kita kuna sur terrain. Dans accueil pour ça la constat, les coups d'azo menacé maman. Déjà na ebisaki bino, boni ataka lisusu makolo na bino na lupango te. Bozo continuer sika na remema bino boko regretter. D'ailleurs muto bino bokende ko contacter PSG. Nga déjà na uti ko solo na ye. Kala mingi ta zo lever même sur oya suspension. Quand nous avons saisi ma parole na ye wanto yoki yango, to eko zonga moi, je suis entré na kati ya bureau ya PSG. Na kutani nga moko na PSG. La ABC est que non, papa, tala. Mais le monsieur ne s'est jamais présenté ici devant vous. Maintenant, la zone tenir maman, propos que non, yo oso lever mesure ou et suspension. Le PSG ABC biso non. Ngana yo kaki explication na bino ndengwanate. Mais le quoi bo expliquer ngai boyana ba mikanda na bino nyonso. Tandis que mikanda o to kotisa ki ngo déjà et pas ya magistrat. Là où les dossiers étaient Bazaki construit dossier. Bamikande Zalaki pour jamais obtenir suspension de travaux, réquisition suspension de travaux sans document. Mais lui nous dira que non, il n'a pas vu nos documents. C'était bon. Nous sommes rentrés. À notre grande surprise, Toké Komon Akuna va effacer suspension de travaux et Babandi Siko Babachenini ya Bazotonga te bazoteka mapa. Bazoteka na kotonga. Lopango moko basi babuki fondation ongana tonga na lopango. Oui, ba image ozopesa déjà ba image bazomona ya lopango ngo. Tozabona avenue Ngwala numéro 5 commune Monga Fula. Mama, na ye baza question moko boye. Batu ba roseka. Balobi la police na biso mikolo so ekangi ezo tsa batu misapi partout ndenge matin fa la lobaki. C'était bakanga kiyo. Basala ke pena misapi misapi partout. Oui, bakati na basinga soutien. Non, j'ai des j'ai des cicatrices, je peux vous montrer. En gros, là, genou, quand on me tirait à terre, dans la cicatrice. Dans le coin, le pan, on a papa. Le pan, on habite, on a papa, Koufi, et Talikou Diaté. Ok, moi, message fort, on a bandé que tout le monde a dit, si on va comprendre que justice Yamboka Congo. Au lieu de Mboka, biso Congo zo kitisa Congo. Donc Congo zo kita par terre, né de zo bunda na état de siège, mo konzamboka ko bunda Congo na biso zo na place zalaka kalame, zina batu banguni ya Congo, bazawa, ba ko saki Congo tambola malamu ti. Moi message fort na ba constitution ba message fort et pas chef de l'État parce que ces gens ont lancé défi na chef de l'État. État de droit, ndé biso tozo senga que justice et salama. Justice et salama ba arrêter ba travaux en union sur bazo sala. Tout le monde a les conservateurs qui a signé le document au bango bazo brandir na parquet que non sombi lupangu na auprès de la République sans pour autant nous notifier, sans pour autant et tous relever moko boé copie moko boé ça pour signifier biso que non tous un problème na l'État congolais. Mais l'État congolais m'a signé document qui langalanga azana bologo so aza condamné non? Aza condamné. Oh je ne sais pas, il est libre. So aza libre mais aza reçu l'affaire foncière. Mais ce document signé document c'est base de quoi? Contrat wana. Est-ce que boluka ki ndeko kilangalanga bo convoquer qui convoquer ye tozaki na auditorat batindela ye nini aya ko répondre te. Ayate chose grave n'a parquet peut fallait babanda pas pour convoquer pour kaya ko signifier ba signature na ewana. Ah on a tenu de convoquer déjà. Papa kilangalanga dossier 100 jours. Masengo Kabeya Yvette. Masengo Kabeya Yvette famille Kabeya bazana bosenga na yo ozu le pont na bango tu on a compte il y a l'État congolais au teki le pont na bango so ko landa biso il faut ya na émission na biso on répondre biso kombo na yo la carte ya contrat oyo ko sala nini mais c'est kilangalanga mama ba konzambo ka ba ko landa biso banana na ministre ya justice après au pays pas garant pourtant on ba na le ba vanti mutu aza garant de la nation garant de l'institution congolais liboso mutu ko sa kimia na demande la justice ça me konzamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à part hier moto azate yende aza numéro 1 ba congolais nyos commandant suprême ya Congo obande pa na ndo kiti pa ministre ya justice o meka ko so otalisa bango makambo le kana boka biso Congo justice za malamu te ministre affaires foncières nazo sika na papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yende azali mokonzi na kati ya mboka oyo Congo
alobaki ke naza mokonzi ya mboka moko boye te, naza mokonzi ya tribu moko boye te, naza mokonzi ya République démocratique du Congo. Ye wana nga naza kotelema lelo naza kosenga na ye mawa na misu na ye eta na kati na dossier oyo lelo on atikali na ngai veve mobali azate eta na kati ya dossier na avenue Ngwala pesa naza na avenue Ngwala numéro 5 soki ozolonga na pompage okati si pont cinquantenaire okei na nzela oyo ezokende Mbudi oyo ezokende CPA esika izina bilambe ezalaka na CPA esika bacha sikoyo ka Laurent Désiré Kabila SNL avenue eza wana okoti na gauche. Le gars bat passé mon social ma parole bango ezaki na troisième parcelle numéro 5. Le pas on est à clôturer bien portail. Mais ba mini bazako ya kobuka porte wana bakota kati alpango le pango eza ya bango. Po de lo bako sambali na ngana mabele ya ona zako seka na papa Chilombo. Taila ngali kabona zote na pinzoli na miso. Na tika na mukumba munene azana mutu akosunga ngai te. Telema papa nango tala likabo justice ya mboka ondenge za kosala makambo. Ba procureur nyonso ngana zokende ko trouver nyonso ba pesa ba bazotonga awa na za ba bandi ko tonga déjà mapango na kati ya lopango wana eza lopango moko sa stock général lopango mususu ya procureur asache baba bende na se atele misaka bakata etage moko aza ko tonga na babrika acha na stock clôture ya lopango atonsi babrika na kati ya lopango wana moelo naza ko senga na bango na kei ba suspendre misala lelo baza ko yebisa ngai ke muto yo kende ko mona pesa ki ndingisa ko suspendre misala to so moni ye enlever mesure na keipe na moni bakomi na mire ba enlever mesure ya travaux o baza kosana kati ya lopango sango notifier biso justice yango ya mboka eza ndenge nini papa naza kosenga mama la ministre naza kosenga justice ya mboka eza na maboko na ozani loba ya koloba po malobo nyonso ko mbala moko pa papa Chilombo ata elanga likambo o naza kotana na pinso na miso naza na mutu ya kolobela ngai te naza na mutu ya kolobela ngai ta naza koba lopango ezali konde na ba policier oyoki tango bakei pona kotala kombo ya ba policier wana bayoko mona ke ezali certain général ya leni mutu atindi ba policier bakengela lopango wana ngana konya so ngana komi ngona bazako menacer ngai bazako tindika ngai bazako bokela ba soki nelo na ba soda ba policier wana hein yaso général babi abanda na zo ndesika zo azako bureau na yeza na zo ya jero ba pesi lopango na kati ya lopango na ngai loko ba pesi lopango esika wana tata wana kufia tiki bana ese loko na ye aza muyibi te asala na ministère ya environnement so ibote ministère ya environnement ba oyebisa bino tata wana zanani azaki coordinateur na Kasai Oriental asali musala sombe loko na pratique la bana na ye lelo muyibi moko bobabi bobasali kaka complot vi mobimba ya bat nyonso ya mboka bakozi nyonso ya mboka batemi kaka busala bango bazaka ko bomba ba miyibi na sima na bango so ibokei bo bamba balusi bokei ba bango est-ce que so ba yebi pasi ya lopango wana bako sala loko bazako sala ya ona za ko sala na bakozi batela ngali kamboyo na so sala na bakozi pardon na za na mbongo te batela ngali kabu oyo bana nga bazwa kimia tata bango akufi pona lopango oyo batela ngali kamboyo na tamboli na zezeka soki okei boy babongo transport na sana ngote nazotamba na passe ta pinzo na miso bo pangusa na pinzo na miso bakonzi ya mboko oyo elo na yeko senga bino yango wana nazana mikanda na ngai nyonso ya mapango wana lopango wana ya mutu te na defate na senga mongo ya mutu te nazai ko sako bersa ba fufu na tango wana nzela bandundu na kufite na keipa imoko te na outside commerce ba fufu na ba carburant nzela mwanda na sako kendi na koteka biloko na teki fufu na ngana mweke mbongo oyo to somba terrain ngana mbalanga toyoka to sombe mabele oyo na 1991 s'il vous plaît lelo mutu abi na 2021 après 30 ans lopango eza ya boko ko foke gaite botu na ngai mama lopango no bwaki akundenge nini ndelo na yeko senga awo. Ok, merci Bandeko Balandi, merci maman. Pour la dossier na maman. Tina parquet c'est ba procès de bandeko kende to ba évolution ya dossier ngo ezokende parce que état de droit au balaka ki bana Congo, état de droit, le peuple d'abord il faut pas sentir yango ezaka slogan te. Il faut vraiment na kati bandeko Balanda biso tala makambo, tala aja mama oyo, tala makambo akoloba. Yo pe oza à l'aise. Oza kata le panga batu. Ah ba lobi ezala venir ngwala numéro 5. Bile ba Congolais boza na mbongo ebele bo mesa ko boka mbongo na mai yo kende ko somba le ba yo ko buku yo sombi lelo le ba ke ba buki avenue Ngwala numéro 5 quartier PCA Mazal nzela ya Kimbwala nzela mai kuna pompage bozo yo kana yango yo bota ba buka yo ta ba zo buka lopango okumo ya para biso
Didier Kikou bazobuka ndaku kende ko somba lobi ba kobuka lobi ya ba kobuka eza concession yo sombi lobi ko ba ko gagner procès ba ke ba buki boyo kaka déjà olingo somba olingo zo contrat benga na ba numéro na biso to éclaircir yo ndenge nini makama mapangu ezo samba na Kinshasa oyo avenue Ngwala numéro 5 walinga boka mbongo na mai kende alinga zo masola solo yaka zo vraie version la famille Kabila bango moko mama na asire bakonzi ya mboka Kongo bakolanda biso nalingi opesa suite ya suka ya mokolo na bino boyo kosala awa mwa tu bokosala bino na biso na mire de lamentation bayeba na minute oyo bino famille Kabila bokosenga nini après awa bokokende mpe wapi bakonzi bakolanda biso bolobi na bango mpe nini après awa toza na audience neutrante na tripe ya ngaliema mais ye monsieur Koudia lobaki kuna ata tokei tozwa gain de cause na biso te parce que ye aza makasi toyebi te alesi bana toyebi te mais biso tokokende au nom de la loi parce que nous devons défendre bien na biso jusqu'à récupérer yango tokotikela ye yango te soki bakoboma biso basoldat bapolisier au général atie kuna akoboma biso balobi ke baomema biso musika donc soki na rataki makala na yeba ke cette fois-ci na ko raté te nazo senga bota elongi na nga boyebi ngai bomoni ngai na okende makala pona concession ya tata na ngai na kotika te yo certains coups de oyeka au surgir au comme mukolo lopango ozape na mbongo osomba lopango wana te ceux qui sont derrière toi bazo pour la première fois nous avons des jugements aux la qualité ya okota te donc même affaire foncière bako peso titre wana te même affaire foncière a yebi ba contrat na bino wana te complicité wana même affaire foncière oui kasi bibi kuna langa affaire foncière kilanga kuna c'est là où biloko wana bimi oyo bakomi kotambola nango na justice donc affaire foncière ndembe ezali complice na kilanga donc cerveau monteur c'est kilangalanga le cerveau monteur c'est kilangalanga donc ministre ya affaires foncières tosengi audience plusieurs fois mais tozoswa yo te message oyo ekomela yo na affaire foncière miyibi batondi bazosala makambo ya mabe bazoteka mapango ya bato. Nous sommes victimes, signé par Kilangalanga. Ministre Agisseur Rolanda Bino Sikoyo, azape maman, yo zape mwasi, bakanga yo, na ndenge mongo longo banité. Le ki ba simba yo place, c'est pas ba simba yo. Message ni ko sera ipana ya Rolanda Bino Sikoyo, le pango za bino, bozana mikanda bo sambate, mais c'est coup dia wana, azuli pango na bino, azana jugement. Azana jugement te biso tozana jugement tozana nyongo na ye tozapena nyongo na ye base de quoi aéroport na kati ya liboto kilangalanga nde a falsifié ba mikanda wana parce que kilangalanga wana en 2016 tozalaki na justice na un certain pasteur orthodoxe monsieur Chitouni to gagné ye avocat na biso papa Longi maître Longi maman ministre avocat na biso to samba mutu akata likam na biso wana ezalaki juge Pierrot bakenda oyo aza sikoyo yenda akataka likambo wana na faveur na biso lopango eza ya papa Kabeya tina affaire foncière partout bayebi ke lopango eza ya papa Kabeya amorcela lopango na ye je peux même vous montrer d'autres contrats nous avons des contrats tango yaki ko morceler lopango na ye de son vivant oyo eza ba contrat nous avons 12 contrats oyo abimisaki c'est ça affaire foncière toza miyibi te donc bakoki ko arracher biso lopango ndenge wana te bokoki ko arracher procédure wana bo entamé wana eza salité et bimisi bino ba vrai miyibi yango ce sont des contrats beaucoup annuler ba contrat nyonso bobengaki batute tu peux compter ça devant la télé nous avons 12 contrats il y a 20 sur 20 voilà ba côté bopesa ba contrat donc eza nyonso eza comme papa Kabeya il a vendu oui à tes 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, donc 11. C'est 12. Donc 12 contrats au Nyonsu, affaires foncières, alors il y a bien moi perdu, bon, mon taxe. Pour la zone, on les a certifiés. Certifiés. On a des documents, cachat l'État, on va perdu un bon réseau bima. On a nos amis. Wana, le pan aux amis. On fait la taxe à l'État. Obeti n'apporte à ma baie. Papa Kabeya. Ayi eloko amutu. Tika lopango wana. Azokota mabele pona eloko na ye moko.
ayibi eloko mutu ezala te na mboka nini salama OK, merci. bango bakoka kaka baboma libota nyonso ya kabe balimusa nyonso na mokili oyo bazwa lupango oyo. Merci bandeko balandi ya tokomo wapi émission kombo na suka na aussi cette émission on a passe na motema nazomona bitumba oyo tobundaki ba marche façon oyo Kabila na baninga na ye na bandeko na ye balingaki jeunesse ya Congo etombo maté ba Congolais ba mona bolamu te lelo oyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi a eu pouvoir likolo ya union sacrée batu musu baza pembeni baza sans vision ayibeta place bitumba euti te mi procréer oyo place bitumba euti bi ministre tala sort nango ozoma la sort sort nango ya ngoyo makambo oyo ya batu ya Noé mudazene ta su ndeke kozanga batu ndeka komi mutu union sacrée mudaza sans vision chef de l'état sans vision ya opposition à ça marche abundate abimba moko pembeni la Félix Tshisekedi Tshilombo tala ce que ba décision tala ba ko ne ba kolela maya miso ba Congolais te ba ko stanga le sous-souté Félix a eu pouvoir ba Congolais ba kolela sous-souté et ba Congolais ba zo kolela ndena zo lesa ba Congolais kilanga aza Rwanda to Uganda ennemi ya Congolais aza Congolais makambo zo na Ituri ils sont politiciens Ituri na kata Congo ennemi ya Congolais aza Congolais banene ba zo lesa batu mwana mwasa boy ko kanga ko nyata likolelo ko atatela bango moko soki parquet lobi ki na parquet kati makambo mais muta bonne forme ayibite le côté bokay na parquet bo solida ye po ya ndiko kanga mo ba nyama se bakangi mususu ya mobali kaka na butu na kati ya lupango wana babende lisunde babenda ko ya mwasi bake ulase na leni wana ye nani komande ya leni wana nde musala bapesi ye lupango ya batu pe ko kanga mutu wana nde ngondo ko sambisa pe yete mutu wana civil membie na auditorat eza pasi mingi eza pasi mingi bandeko balandi eza bisola pasi na ensuite tozo continuer eza premier épisode deuxième épisode vous allez comprendre que état de droit yango to lingeza ba lolenge sengeli boyete boye en tout cas to yoka te na ba député na ba ministre ba politicien so bolanda ngai en tout cas so boko sepela ngate talibino nga za politique te na zo ni député na zo na besoin comme yango te mais pour na état de droit pour ba Congolais ba sepela oyibi au détourner au kosi au monde en nzela ndao tokutana lobi